Mikolo so olingi o s'abonner obeti kaka point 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 Kilongo TV Kilongo TV. Nzela nzambi ena pasi emiangala simbeno. Voilà, artiste en danger, euh, toza awa na hôpital wapi esika toye ko rendre visite epai le président ya artiste en danger le vieux Chaka Congo oyo abundelaka ba artiste oyo atambolaka na se na moi euh, na mvula na moi na nzala na mpiaka pour que ba artiste balongwa na danger balongwa na ba difficulté ye nani Chaka Congo aza na difficulté malade ezwi ye yango toye ko rendre visite awa na hôpital bisika azali Il est à mes côtés. Et Papa Chaka Congo, président, bonjour. Ah, Rabbi, c'est un plaisir. Hein? C'est un plaisir. Moi, je suis en prison, dans un hôpital. soki amona visite esalaka eremontaka moral vraiment merci ndenge balobaka nyonso abelaka d'abord tokumisa nzambe parce que soki nzambe apanga réflexe wana te ndenge na motu dokolo mokolo wake parce que ezwaki nga bana 2 heures du matin 2 heures du matin yo moko osali effort na vola na vola ti nakomi te l'hôpital oyo tokende hôpital oyo oyo nanu te oyo bana tvc médical moni tata babengi benjamin tatete nzambe nde atinda yo mavelo tatete nzambe nde atinda yo nde bango bapaki ordre babandela baexamen a zero nde yo kodécouvrir akayo ekanganga na kati ya komo banini yango moto ekobimisa nakotaki na asalaki 6 jours na réanimation vraiment Dieu merci au moment okokuta ngai naza na chambre baza observe ngai nanu omona ke abi nde omona ke mokili ekozala malamu na bato baartiste mpe bazali bazali euh, mobilise mhm. ya liboso ndenge nanga fali pupa fali merci dicaprio euh, merci ye moto ya liboso vraimen ntango amoni baimage eswaki ye mais na moke na ye azali moto ya mbongo te hmm. atindaki contribution na ye ke yango quand même mbala moko lobi leki yango bayaki awa mbala moko tofuta na facture oyo moto nasali encore fali merci na remercie susu mwana nga sandra mpongo love merci vraiment sandra pongo euh, mwana pongo love merci eyebaki hmm. kobundabunda omonaki papa lida chamala merci vraiment nde nde komona ke baartiste batiki nga te oh, ndenge nini ye non en tout cas Artiste balingaka ye te tsaka kongo aya te nzoka balingaka na bango ye nga makasi hmm. nakoki mpe sola kwela nsoni ezali wela soni abiye mofo kita ana terrain nga tinda moto abi ndenge otinda te baya kotala moto na bango hmm. apesi mpe dikando golf Guy Moller merci bana nyonso ya com merci vraiment c'est-à-dire tsaka kongo a frôler la mort la nini la marraine hmm. Mandibile. Mandibile. La marraine en tout cas, merci. J'ai senti le papa Socrate en tout cas, merci. nakozala te prophète konde ya liloba azolemba baprière te donc la mort mais La mort eza pembeni oza wana yango yaka yango à tout moment kosa nasali eza bandeko ya biso bana image oyo. Bo soki ozwi maladi ye na hôpital ya monene longa nanga kufa na buzoba nanga moko. Oh. We nakenda ba hôpital ya ya biso ya ndenge wana. Na dispensaire. Eh, oyo kaka malaria nzongo maladi se ekota nango kala, mais na TFC médical badécouvrir baza na baappareil moko tia mosusu. Leki na ngai personnel Antoine Bilolo akufa par manque ya ntango ya kosere ya Covid mpona dialyse, mais lelo na TVC médical bakomi na oyo babengi dialyse. Alors vraiment toketa tete, merci mama tete. Même soki mbasu oyo bakosa bila mbasu babwakeli ye, non, eza ya microbe. Na TVC médical, c'est la seule hôpital na Kinshasa oyo esoyaka yango. Lobayaka mingi, eza publicité te, mais biso moni. Emona ye na misu. Na misu. Kaka na Kenge 77 na Ngiringiri, na direction ya Shaba nde okomona hôpital TVC médical, service moko très accueillant, baminganga moko bayebi koyamba bato. Mikolo so olingi os'abonner, obeti kaka point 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 Kilongo TV, Kilongo TV. En tout cas napesi mingi ma merci encore na Na Vero. Nanga Veroko. Ah, Michel Congo, olobi mpona baartiste na moi, otangi kaka bamusicien Fally Ipupa, Dikando, Wera, mwana ya mama Pongolo, Sandra Pongo, mais otangi bato ya théâtre te. Ozala mpe trop proche ya bacomédien. Nani ayaki awa? Nani? Lule. Ya Lule. Batindaki ya awa azwa disposition. En tout cas baza de cœur na ngai, baza de cœur na ngai. Nani? Ursule nazobenge kala mingi te, Sila nazobenge kala mingi te. Bellevie. Bellevie wana kutu, wana mwana na ngai kutu. Mais aye te. Bomoni ndenge pala azalaki liboso, bato azokota te. Bato ebele baye awa, bazongisa bango. Mais en tout cas, Dieu merci, ndenge docteur esoki naloba mingimingi te nanu te, parce que nanu na récupéré vraiment bacapacité te oyo vraiment kosolola mingi. Te, soki natuni yo boye, parce que je sais que maladi oyo ezosenga misolo mpona ozwa soin. D'abord kolia malamu, tout, tout ça demande de l'argent. Mais yo sepumona soki artiste moko abeli, musicien ou comédien, osepumona kotambola kotambulaka, et quelque part il faut bazongisa yo mpe ascenseur wana ntango yo moko okomi na difficulté, papa mosusu Chaka Congo. Mais baautorité mpe bapense na yo. Bon, mikanda ekotaki déjà. Na remercie eleki nanga Selene Play, moto yanga sachet. Tala biloko, soki okoyi na chambre, ozala biloko etondi kuna. En tout cas baartiste bazali sensibilisé, baza sensibilisé que ndenge balobaka bamosusu na tata na komona bango, mais nga na kobomba yango te. En tout cas merci mingi na Niketi lelo oyo, Niketi lelo bazwaka mingi na Bijou la Reine. Bijou la Reine. Bazwaka trois wa Nzambe asali etobanga koma Nzambe. Amen. Topesaka Nzambe lokumu na place na ye. Me na profite mpe kopesa mokonzi ya mboka bamerci mingi ke culture ya Congo echange, bazwa biso métier de santé des artistes, batala na makambo ya artiste na badroit d'auteur. Mais nayebi ke cette fois-ci ça ira. Cette fois-ci, ça ira avec Chaka Congo. Et voilà, il est malade, je ne sais pas lui faire parler beaucoup de temps, sinon vous pouvez soutenir le vieux artiste en danger, lui-même en personne est en danger, il est en difficulté de soutenir. Et ça, malade, mingi. Par rapport nous, on est là, ça va prendre encore le temps ici ou bien quelques semaines? Non, mishono mishono kamesi yebisano kamesi si nabimaki déjà. Sikoyo bazoko yango. Bazo observer nanu. Parce que problème nanga soki ekomi nini? Ekomi ya pema. Ozomprendre, il faut na récupérer oxygène wana ezonga ezalaka na ba toa. Alors batala nanu soki to wana ekoki nango parce que maladi oyo nayelakisi esilaki bayotaka to kaka ya oxygène ndenge ekopesela melien nalamuki nazomona makasi mona malemi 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 maladi eyaka mbangu mama ya biso bondolo zeidio mama na biso plafond ya reine merci mingi. Merci. Na pesi Sandra Bumba Zokalilo oyo ye moko autorité morale Brigitte Anani euh, vraiment que Chaka Kongo yeyo euh, nazali euh, azali meme mwana nani ya Sakul hmm. mama Gigi Sak Sakul euh, mama Gigi Sakul namoni check hmm. to abengi na lobi nakosali te mama Onia Diomi Onia merci. Merci, merci Vechaka. Euh, yeyo en bonne santé, bon, convalescent. Bonne santé, non, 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 abimi te. Euh, convalescent. Oya na ndako. Tokoya. Euh, wanjo wana oyelo ata kwanga po. Te fa dia fa dami. Euh. Awa si umuna awa na TVC médical na tongo biso ti na midi olie na pokwa olie bagu nga gu na ngai yaka mingi kwanga na likaya ozobela kwanga te ah, kwanga te kwanga après kwanga après yango na ata mosusu bon yango na misala yango mais de toute façon evoze ezali nazela euh, appel ya ba docteur en tout cas mpona kosukisa hmm. fali merci acte osali en tout cas que alakisi qu'il est de cœur avec moi. Biloko ebonga ntango ozobima hôpital obeti ata tour na France ata tour na Belgique mwa te te mpona fali makambo ebele naboyi koloba avant hmm. ya des projets ebele asala na ngai wana banga eloko moko te c'est-à-dire soki bomoni euh, leve chaka congo euh, artiste en danger mpe ata na france na belgique mwa tour esala mpe bien te awumeli mpe na makambo yango hmm? te eza te problème te eza te kuna yango bongo grave otangi kaka fali frère otangi ye te non ntango moni biso na maladi hmm. il faut éviter des polémiques ntango likambo ekweyaka tokomelaka tous les artistes hmm. etalaka boye ya na ngai etala yaka boye etala nini nakoza te blaise bula ingénieur blaise bula ye mpe vraiment mpe Blaise Bula asalaki tout contribution natindaki ozopana toujours ya bato te fere aza leki na ngai soki nasunga ngai eza te lokosunga moto na ntango ya mpasi ce n'est pas vraiment obligatoire hmm. oyo ayebi ke ah vie wana aida ngai to vie asungaka biso to remettre ye mwa ascenseur osala bien mais en tout cas euh, mama Michel Chabani hmm. ah, ba musicien chrétien oui hmm. mama Michel Chabani en tout cas merci na contribution na ye merci en tout cas que baza de cœur avec nous merci merci vraiment na likolo biso mingi te merci vraiment na bandeko nyonso ya tvs TVS, TVS. TVS médical. Oui, oui. Merci na artiste nyonso oyo baleki ata koleka ko rendre vie. Nazo profiter. Hmm. Il faut tosala partenariat moko avec TVC médical. OK. Pona ba artiste. Hmm. Parce que tu kaka kaka na suka te edinga malade so na na avant. De bayeba. On va faire un effort. Ba congolais bazala na hôpital moko bayebaka malade avant. Okay. Ah, docteur Tatete, merci. Maman Violette Tatete. Mais biso te ba ba nini yango ba nini ba ba nini yango eza provoqué na nini? Ouais. Eh, maladi ozwi. Maladi abeli? Eh. Non, ezali eh, justement bon. Eza pe occasion hein. Oui. Maladi nabeli na nakufa nango même euh, papa esebeli ah. eza makila ekangama hmm. makila wana yango ekumisaka ekomaka bakayu yango omonaka bato ebele alali akufi mbala moko nzoko bakayu wana emataka yango ekokanga hmm. ya respiration oyo oh, babete kibota nzoka bakayu parce nga ndenge nayaki awa en tout cas kaka yaka nzambe ntango 2 heures du matin ntango esalami nabi na mwana Mpe nga contact kutu meme satine azokamwa papa okotambusa ebiki ndenge na banda motuka ntina ti kote oyo wana ezalaki miracle ya nzambe parce que j'ai une mission mission nasalaka il faut quand même que oyeba que j'ai beaucoup de problèmes oyo ba artiste bazozela oyo nasalaka en tout cas encore docteur tatete mama velo tatete en tout cas encore basala tvc médical encore merci Merci, merci na pasteur Kosi Landu, merci pasteur Ngoma Mbote, merci na prophète Chabeli Eli Luzala. Euh, pas de la foi, pasteur de la foi. Pasteur de la foi. Ah, yo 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 na. Pasteur de la foi. Hmm. Na besoin mona yo. Hmm. Wana mutu na ngai ya. Tobandi lelo te, tobandi no lelo te. Hmm. Surtout vraiment na besoin basali na Nzambe ba prière parce que on asalaka ya bitumba. En tout cas, TBC médical. Merci en tout cas, publicité en tout cas. Namoni munene. Merci beaucoup. Merci pasteur de la foi. Merci na euh, euh, maman Bernadette Ngalula mes condoléances. Merci na papa Kosi. Zebo. Hein? Maman Jackie, on déjà? Maman Jackie. nazwi programme yango te ngai nauta okoma avant-hier hmm, nayokaki nakomi na okoma te nazokoma avant-hier yango yo mpo oza malade ozali na hôpital leki ya mama shako atika ye biso lipasa ti ah. lipasa ya mama shako mpe ya son âme nzambe azwa lokumu eh, merci na fiston basende merci na bandeko nyonso bolingaka rabi mavinga toza wana mpo na bino toyaki rendre visite epai ya papa na biso shaka congo oyo aza na hôpital azo se rétablir malembe malembe aza na observation sikoyo maladi yaka eh. mbangu eh. nabosani te koremercie mwana ngai eh, sara kiamwangana hmm. nakasi papa verki sara kiamwangana merci atusalaki namonaki yango sara kiamwangana merci sara kiamwangana ke bolemba nga te ndenge naza ja na libanda awa presque libanda c'est bon yesu masiya nazareth azala na yo kimia meza na ndenge obiki boye obikaka mbala moko eh, moto abundaka mpo na bato soki aza te ezala mobulu abundaka mpo na baartiste abundaka mpo na bacomédien toute tendance confondue basculpteur banani bapeintre nyonso wana ye abundaka mpo na bango artiste en danger moto esengeli azwa nde batrophée yeyo nabosani hmm. papa bombenga ouais. ayaki ti awa oh. Uh, chaque ntongo azotuna évolution chaque ntongo moni vraiment papa bombenga déjà bombenga en tout cas bientôt 90 ans nzambe apambola mpo ozali en tout cas je sais que ndenge ozobima osala mpe quelque chose mpo na ye wana vie na ngai aza icône merci merci beaucoup on se retrouve euh, très prochainement pour un nouveau numéro vous aurez donc toute euh, bozwa suite nyonso ndenge makambo nyonso évolue mais soki ngosunga Ko hésiter te, ozali numéro ya papa Shaka Kongo, aza pe na hôpital, okobenga ata biso toko orienter yo, eza malamu mingi. Merci. Voilà, mbote na bandeko nyonso bokozwama na États-Unis partout bozwi occasion ya kolanda nga frère na bino. Tolingi juste to annoncer bino bonne nouvelle que tozoya encore pour la troisième fois na kati ya mosala na Nzambe. Alors tozala wapi? Tozala na Dallas, dans na Texas, mokolo ya jeudi vendredi, samedi et dimanche, c'est-à-dire le 8, le 9, le 10 et le 11 février 2000 au 2024 s'il vous plaît na ngonga ya 18h nelongo na bandeko ya Sycomore Sycomore c'est une église qui est dirigée par papa JBK Jean Bosco Kinzundu nde boyebi malamu na kati ya États-Unis alors tozala wana na bandeli euh, jeudi vendredi samedi et dimanche na kati ya Dallas na Texas wana donc euh, le 8 le 9 le 10 et le 11 février 2024 na 18h alors pour beaucoup plus de précisions n'hésitez pas là où vous êtes bien aimé dans le Seigneur benga numéro eza wana bakopesa yo ba précision ya balie nyonso esika tozala dans cette grande salle epai wapi tokolobela cause de la foi mais na sous-thème qui m'a touché eh, Christ akotelema mpenza atuna nani asimbi nga bato asimbaka ye ezalaka bato ya kondima donc yaka bien aimé dans le seigneur nayebi ke renouvellement ya vie spirituelle na yo ekosalama ya foi na yo ekosalama nayebi ke ndeko oyebi Christ ete yaka tokopesa opportunité mpenza malamu oyamba Christ tant que seigneur et sauveur ya bomoi na yo nabandeli bien aimé na kati ya Dallas na Texas toza le 8 le 9 le 10 et le 11 février 2024 na ngonga ya 18h pour plus de précisions n'hésitez pas benga numéro est affiché tout à l'heure bandeko bakoyamba yo pasteur JBK koyambo mpo apesa yo eh, ba précision. baprécision nyonso. Alors tant tolongwa wana, tozokende na Atlanta dans la semaine prochaine. Tosisi dimanche, lundi toke Atlanta. Na Atlanta kuna tokozala mokolo ya le 16, 17 mpe 18, n'est-ce pas? Donc le 16, 17, 18 février toujours, donc vendredi, samedi mpe dimanche na Atlanta. Alors tozala wana et puis nde tokocontinue parcours na biso. Oza aux environs na kati ya États-Unis, baétat oyo ezwami par-ci par-là, n'hésitez pas, bien aimé dans le Seigneur, zwa contact à ce numéro qui est affiché mpo oyeba ndeni tokotambola na activité oyo. Olinga pasteur de la foi, ndima na mwa ngolo ya moke Nzambe atia kati na nga, bien aimé, yaka topartage yango, parce que année 2024 eza année oyo basemence na yo fe bota. Fo mpenza oyo olonela na mosala na Nzambe, tolona na bomoi ya bato, Nzambe apermettre obuka yango. Merci na église Sycomore et na papa JBK. Que Jésus-Christ de Nazareth, qui est notre Seigneur et Sauveur, apambola bino. Tokutani rencontre ya bato ya kondima pour que nkembo ya Nzambe emonisama. Soyez bénis au nom de Jésus-Christ de Nazareth, le seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha. Soyez les bienvenus. Le business a ses idées, FB International Agence a ses abonnés. Le fret Europe RDC a retrouvé son identité. Pour l'envoi de vos colis, bagages, véhicules et autres, courrier express à destination Kinshasa RDC, une seule agence, FB International. FB Business, epa Fiston Basende aoza biloko toza na ye awa. Maringa 72. Maringa 72, zela explique. Allo, Maringa 72, FB International. Na Kasavubu, yebisa na Kasavubu. Eh, oh, Saba Sosa na Kasavubu na Maringa wana. La sécurité de vos bagages sont assurées en un voyage rapide et à bon port, quelle que soit la quantité. Du déposage jusqu'à l'entreposage, FB International assure comme jamais. Alors jamais. Nous organisons des frais aériennes et maritimes. Awa na FB International Business, biloko ekomaka mpe tozwaka. Ekomaka mpe tozwaka. Pour plus de contacts, International. FB International. Suka. FB International. Danger. FB International. Ah, dégâts. FB International. Masolo. Balobi kuna nde masolo ya kati. Mosusu olela. Mais FB International yango nde masolo. Mikolo so olingi osabone, obeti kaka point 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 Kilongo TV, Kilongo TV.